komoko na nyina lo ba famille nanga eza na kindoki ya makasi. Quand na zola bana bino ke famille nanga eza na kindoki ya makasi ya makasi. Katala ngai azali ndoki ya makasi. Lelo soki akoma aveugle po akendaka koluka kisi. De 1. De 2. Oyo nyoso tozo pesa ba information ya hôpital c'est faux, ayebi rien, archi faux. Soki ayebi quoi que ce soit qui concernant degré ya nene na zaki na hôpital makambu oyo ezalaki koleka, il faut poser question. Combien ba docteur oyo bazalaki kolandela ngai? Maman Fifi, ba, nani nde abebisa kibana na yo? Muta abebisa kibana na ngai, mama ya Rombo, abebisa ki ya liboso ya mibale, ya misatu nde tata na bango moko propre, abebisa ki na pomme ya rouge, ndenge Christian zaka koloba. Rombo nde tata na bango, do, tata na bango azaki na misala mabe. Oui. Apesa ki mwana pomme, apesi mwana pomme. Moi, na lobby zaki un samedi, ayoka kanzala. Tanga yoki nzala, ye romba zaka ko réparer camion na camarade na ye na kata lupango. Ake ko lobana ye ke papa j'ai faim. Ye zoka pomi apesiye. Ye zi pomi ale. Tanga le wana bakomi ko wako zoye na butu. Bino wasa ye koloni. Nga ye di nangate papa. Oh, soki ye tata aza soki soki batuwa abangola wana muzombo soki muzombo. Mama soki besingongo. Wana pena yoke la kwaka na kamba tangu papa si muki mba mwato pose tata mwosi ba kesyon. Se la ke na kamba. Mama Fifi, oyebe kolo na yo. Oyebe kolo na yo te mama Fifi. Na yebi na mwate papa, na yebi te. Eske na rapport medical na yo, ba minga nga bakumaye keno mama Fifi aza empoisonné. Papa, na zo kinde la yo ango. Soki boza, na ba minga nga. Peut-être bango ba ko loba na bino plus. Mama Fifi, relation na yo na lekina ya suka. Oh, nego bana na mbal na yo zani, zani ngini. Nga yi jusqu'à là na zaki ko sala comme ici li kambu ezala kité. Puisque na yeba ka busoba ya mbal na nga. Vous comprenez, na za ko insister sur ça. Mais est-ce que ndé ko nga te mutala la ka? Ni tata mo si ni ba kuzi na nga nyoso tuté na zo préciser. Bango nyoso tuté. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, l'habillement officiel de vos enfants. Ah ouais, pas Mama Charlotte. Moi, Namboka, bon monaké, ba Namboka, congolaise, tala biloko ya kosala, et pas papaya. Atel biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yangoyo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Tosa na nyoso
bana mibali na bana basi soto yawa bomoni oya bana basi ndenge mwana zo putsana toza lokola watu yene 8 ans tiko mata yango yawa koto yo ndi makambo mwana zo bimondire ministre ya batai nyoso yango ba Samuel ba chuchu yango yo Afrika la tsabana oyine to mutaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fest batu ba komo banga soko lingo somba biloko yo omunike olingo sepelisa mwana na yo ko deplacer na yo te okotika na internet okomo na adresse na biso yango wana Little People Shop chez Maman Charlotte Caputo. Adresse Edenville, Greenstone Shopping Center. Shop numéro L119. Téléphone 011-52-46-366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082-324-85-22. Place nous sur Zali, Bengabiso, Kotrali, Bengabiso, Teotiko, Bilabatine, Nandako. Little People Shop, Tozana Bilamba, Bana, ya qualité, Olingi, Osomba, Kotana, website Nabiso, retrouvez sur na Facebook, Tozan online, Facebook Osomba partout, na Afrique, ou des Lutrebino, Abakouria, Nabiso, préférence. Y'a malamou, y'a original. Donc, on sait la bino livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, y'a Bisso Moko. Little People Shop, y'a Ban. Bote nabino, bande kobalandi, y'a Radio Lokole Télévision, bisi kanyos tu bozoami. Merci na confiance et fidélité, bope sakana programme Oyo. Radio Lokole, Masolo, et pas y'a pito kouta na kapo na kobeta Masolo. Ya makamotali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala na lobaka chaque fois to kuta na awa pona ko solo la makamotali koleka ba communauté na biso ezaka pona ko nuire batu te ya peut-être to betu solo awa et tuki motema na yo to intéressé te mais tang yo partager o komona ke ko sungande komoko songolo et sikamoko pakala to bana ki ngo deja numéro ya liboso et pa puis moi na mboka ndeko mama fifi a il y a qui na plante na hier que a bête qui soit ravi na hier pesa qui bino passe bando que bébé bengi biso bo lela qui a collé là comment est-ce que famille na hier papa o ya botie et longo na bande connaît comment qui contrayer na mobali o ya balaki a comment qui contrayer na suka nango voyez comment na comment est-ce que nzambe a frappa qui mobali na hier na papa na hier d'après et maman na biso fifi pesa qui passe ya ko sarana te kasi et suka qui wana te bomona ki papa ayaki longo na famille ba yaki na droit de réponse boka ki bande ko ester balobaki bana na bango ya suka ba boya ko loba bande ko balobaki na ki sa partout balobaki ba sala ki démenti ke makambu oyo mama fifi alobaki ezalaki bongo ya lokuta et pesi biso mutu ko soa alors mama fifi ayesika boye azongi lisusu na 3e partie pona ko contre famille na lisusu ayana ba preuve tangible parce que famille elobaki. Mais comment est-ce que ma fifi a dit que l'obake yé, bah c'est là qui est poison, vous dire que ça yé, qui na Montpellier, côté na Toulouse, conseil, pèse biso mbilinga bilinga. Bande quoi Toulouse, bo bengi biso e belé, e belé, e belé. De korombo, zali wapi, ton lisa besoin na besoin au benga, biso pe de korombo, pe sa position, parce que boye, iso pe sa biso moutou ko soa. Hein, to yé ba, nan a yé que l'obake vérité. Ma kam o famille lobi, Mama fifi a sepele lango pete a nipita yen ba vérité ko le ka vérité ali boso biso a to ali ba jijité to ali pe ko beta li solo pona ko nuirté mais to ni ka to éclairer opinion boyeba lelo e comme ma de famille papa ya mama fifi mais peut-être que sa famille na lobby tala a partir ya famille oyo esunga yo pona yo oye ba ndenge nini ya ko bongisa kombona ngai fiston pelende tata ya sedek merci na ba o ba ibingai te kombona ngo
comme on a dit, yango wana to pesi un clin d'œil na sponsor officiel ya chaîne Oyo Michael Josh pa yo pito recommandé yo kota na site opona article moko ba ensemble ya kitoko ye ba chemise ya kitoko ba nouveau arrivage comme nous mona ba lunettes ba chemise ya surtout wana donc kota Michael Josh oponi yango et ko sala yo kitoko mingi bon ça répète soki oké ki sasa ba ba kenaka ki sasa bola la kabongo na Genesis Hotel et toi la kitoko, on se retrouvait comme si on allait kaka en Europe, top en Afrique du Sud, Genesis Hotel. Ah, Genesis Hotel, et toi la kitoko, boy, na kanda kanda numéro 8, est-ce que vous commis? C'est que bien. Yaya, toko zola aussi ka, boy, maman Fifi, a zongi ni susu, a yen ba vérité a konsarate. Yaya, boko mwana ba photo ko defe na émission oyo. Boko mwana ba photo a romo, boko mwana ya petite serre na ye, oyo abane ko brambal na ye, entre parenthèses, dengima olobaki. Boko mwana ba photo ya batu, boko mwana papa na bango photo na ye, boko mwana ba ndeko na ye, nyon sotou boko mwana, akobon bate, vérité a bisa leo vérité, rien que la vérité lelo, boyoka, bine mo bo jige, bo tcholate, et ça pona ko tcholate, mama Fifi a soko bisa la vérité oyo, pona ko sambo sa famite, mais pona ko talisa, hier le bien a raison ma kamnaye bino mo rojije est-ce que maman Fifi a sa une raison solo to a sa une raison te bon to kangi pété s'occupe famille ko zonga li susu boya li susu za droit de répondre les télévisions du peuple radio du peuple boya koloba menga na ko sa besoin après ma Fifi to na besoin ya rombo to na besoin na ndeko moi si o ya za ki pire maman ya pire maman Fifi o abi c'est Serena. Mama Serena, tu as besoin de yo. Oyana nous, awa, oui, expliquez. Oui, Mama Serena, nous allons wapi. Tu as besoin pe ya Rombo, Rombo ayana kolo, ayana ko expliquer. So, après tu regardes déjà papa. Bini mo allons wapi. Lek ya suka, ya Mama Fifi. Tu sola qui nous en privé, obo ya qui nous koleka. Oba ko tiki sa mabuka nzambe. Mais bande ko la besoin de yo. Yaka koloba, oui, expliquez. Biso, est-ce que obande ko bimana, mobali ya ya na yo, tote. Sika aboye. De Corombo balobi azali na malade yaya nga na lobi angote mama Fifi ndela bero yemoko bande ko Toulouse bokeba na bilinga linga vérité bimimi ba boni ndoki belela yi bande ko Toulouse bokota kota ndeko Toulouse kota partager mission yaya partager bande ko Toulouse boyoka o mama Fifi ko misalelo awa ezali bombe etali kaka yemoko alors na lombango tikato ya mabongo mama Fifi mbote na yo. Oui, bonjour papa. Voilà, ton lundi droit de réponse, ton peu, lundi droit de réponse, il y a Libota Nayo, il y a Papa Nayo, il y a Botio, lundi droit de réponse Naye, Oyoki, sœur Nayo, ton cousine Nayo, Balobi, Oyoki Bango Nyo surtout, bah démenti, ma cambio, Lobi, a besoin de Kuta, Balobi Koutou, ils sont, bah, quelque très loin, Balobi que non, bah, ça dit qu'on s'en bela pour Nayo. Pasteur Rwana oyo azo kola ta kombo ya si papa Simo Kimbangu azo kokosa yo alinga botola yo mapangu mai obno obima bomelaka wana ezali mai oyo ya ezala infection yo batikala otola yo poison te ezali ba mai oyo melaka na mabele ya nkamba oyo liaka yango esa yo ndengo wana maloba mboka yo olobi nini na makabula so famina ya lobi na kombo ya tata mwana apena elingo santo na kombo ya papa Simo Kimbangu. Ozali le Dieu de nos ancêtres, ozali nzambe na biso papa. Yo ozali bana biso toujours solo ezali solo eketika la solo. Amen. De un elo komoko na nyina loba, famille nga eza na kindoki ya makasi. Quand on azola bana bino ke famille nga eza na kindoki ya makasi, ya makasi. Tatala ngai azali ndoki ya makasi. Lelo soki akoma avec le po akendaka koluka kisi. De un. De deux, oyo nyonso tozo pesa ba information ya hôpital, c'est faux, ayebi rien, archi faux. Ce qui ayebi quoi que ce soit qui concernant degré ya nene nazaki na hôpital, makambo oyo, ezalaki koleka, il faut vous poser des questions. Combien ba docteur oyo, bazalaki kolandela ngai? Quelle sorte de soki nazaki affection? Quelle sorte de médicaments oyo, bazalaki koperfuser ngai? Quand Randini ou le docteur Azalaki Popé Sabango, et de deux, na yoki alobi ke, le kinanga ya mwa si moutou, a benga kiye ke mama Azalaki Koboya, keye aya no hôpital, c'est faux. Ndenga ba loba ke ba woyi soki baza li sou te. Po makambu ou le depye bandi batu ou ba yebi te. Maman Fifi, alobi bo mote. Maman Fifi Zela. Maman Fifi, alobi boye. Maman Fifi Zela. Maman Zela. Maman Zela. Alobi boye. Alobi boye. Leki na oya mwasi ay kenai kota la yo at mona ki na portable na yo
que pasteur oya kisasa a osenga o 4000 dollars a ke funda pa papa. Papa si ko azolinga ko tala yo, mais maman na bino def la défunte abane ko boya papa na bino ya ko tala yo, mais te o maman na mama 4000 dollars ya ngwana ayaki kiaku kiaku kiangani kiangani po ya ko tala mwana na hôpital. Papa fiston, je te signale que ngai papa la takangai naza ko lobana kombo ya papa Simon Kimbang. Na koki ko buka lokutate. Ko chaque fois que na buku lokuta na kota ka 7 jours ya beko. Oyo nyo sa to aza kimbangiste ici et de quoi je parle. D'accord papa. Donc ende maleme maleme. Baloba moyibi il faut ko kangaye na propre je na ye moko, n'est-ce pas? Bolobi na ngala pesa be près. Là na zo luka be près, malheureusement na tombé na émission na za na ta ko kangisa nyo sa tout. Ndé na za mbé te zanga ko panzana na dossier médical nanga. Na za ko préparer. Boti ke langa un ou deux jours na préparer bino be près nyonso oyo bo sengi ngai. Na ko bakisa encore mieux que ça. Na be près ya makambu ya lupang. Tang bolobi bozoyo katata. Il fallait sabino tout. Il fallait que sabino tina ni na zako kangisa mwana ya bako. Na bana ne soto aboti mwana wana aza mwana mke. E loko ni nezali oyo basolo la kate oyo badialo kaka te. Makambu ezali ebele. Papa fiston na tindeli yo ba audio ebele. Na sengi yo fanda jwa tan. Yako yoka o analyser chaque mot oyezobima na munoko na ngai. Nazo ko kindela ba prezi eza kolanda. Mais avant o sala quoi que ce soit papa. Sala likambo nga na uti ko senga yo avant émission ebanda. Secret oyo ba sala nzambe ba koloba na yo gardant o pona yo. À partir ya secret wana yo ozali adulte o ko sosola. Nani azolo ba vérité? Nani azobuka lokuta? Soki makambo oyo nga na zo le bebandeti na zek soki ezali fo. Tozo nga na likambo ya hôpital. Na eta oyo nga ifiti na zalaki na ngo de 1. Na zalaki na soin attentifi papa. Soin wana attentifi, même oza la tata na nga, oza la mama na nga, mutu mako akoki kokota te. Bo yebi Europe nenge ezalaka. Ba oyo baza na Europe, eh, ba yebi, même mubali oyo, na zalaki na inda kumoko, zalaki na droit te. Quand nous avons mutu moka zaki na droit ya kokota te, mutu moka zaki na droit ya kokota te papa. Alors, ye azo le baké, aki kota la ngana déjà ben. Pose lui la question. Na kota ki hôpital quand? Maman a maman kutu te muta yaki, puisque bango ba yaki ka une fois. Tata wana ngana mona na hôpital une fois. Na kende malem malem. Fana expliquer bino bozwa parti par parti. Batenga na soin intensif, na soin intensif pana mutu moya kota ezate. Bana mike kutu ezalaki interdit. Naza na ba dossier ya hôpital ya Motoba, nazo mola mususu du Queen tout ça bata Toulouse ba yebi de quoi je parle. Pe bata Toulouse ba yebi histoire nyo sotu ya famille ya Rumbo, ba bêtise oyo eleka. Bata Toulouse pe ba yebi ba bêtise omubel nanga azalaki nango. Na tiki wana entre parenthèses. Po bango na yo ki bango na ligne te. Mais na yoki tata na dayes na yendenge balobi nazo ke na ba male male nga na za na ba document aya hôpital na za ki na so intensif wana mutu mwa kota ezate. Pourquoi moi mwa mutu mwa kota ezate papa de un nazalaki na koma na ko préciser soko lingi même na tia na contact na docteur Girini na za prête parce qu'aye dinga bien même la dernière fois tanga mona kinga asa ko ndimate. Alobina nga tiri une preuve vivante. Landa bien. Nata la docteur Girini, mindele ba bomba kasekete ba kwa taka nyonso. Docteur Girini azaka kaka juste awa na Toulouse. Soko zana bezo ba kordone na ye, na koleka, na sengi, na pesi bino. Oyo nesu bo rosenga nga na lipsa ki bino, soki bo zana ngo bezwen, na kope sa bino, tanke na zana ngo na disposition. Na so intensif na zala ki na koma. Mwaye mutu akota, ezate, boye bi reglema ndenge ezali na ba hôpital. Quelques semaines après tant on a eu connaissance, bah garder là quelques jours na soin intensif, bah vérifier ce qui vraiment na zongi, ce qui tout va bien, voilà on a bien na zo ke ni malé malé. Tant bah bimisi nga na soin intensif, bah pe singa y chambre, na chambre na bah pe sa kinga, na sala ki pide une semaine, na mona ka famité, ni mama abotinga, ni tata abotinga,
ni ndeko ni cousine ou ni même une mouche. Les seuls moutons à mon acquis une fois, tata abana la ngai, azayaki, kota la nga, tant va changer la chambre à deux reprises. Puisque moi ya ka tout le temps souvent, exacte, puisque bana yami yami bali, batika la ki, oh wana moi sa zala ki pa yi, ya serena. Soka yepe, ako ou melate, ako tout la ngai, ça va, ça va. Pour papa lobaka, loba mola mamouto ya stale lio, soki pe ma be zali, loba. Ako ya wana moutou, les seuls moutou nga la zaki komona, ye wana. Quelques semaines après Zala, c'est un week-end. Ma bengi ngayi ba kende, ma veni, ezaki komona na lisusute, ezaki tellement fatigué. Ma veni, ezaki sou komona. Ma bengi ngayi ba luka mwoyen, po ba tchanga, ba luka mwoyeni ba kosala, ba pesa ngayi katat, ba luka, ba tchanga katat, don ba salanga kakabe kizame wana. Na moni ba docteur wana, to bimi, ba zo zongi sangayi dans chambre. Même il soi-disant le qui oyanga. A reconnaître qui nga été. Bolanda nga bien. Tobi se to le nga na reconnaître qui était. Yebe a reconnaître qui nga été. A yeko reconnaître nga à quel moment tant à mon bazo koti sanga na chambre na nga. Infirmière wana oyaki ko compagnie nga na chambre abimi. Yebe a koti. Ko kota kota ki tant à mon nga ndenge na komaki. Azalaki fort le ba vérité. Azalaki na ba larme aux yeux. Ngai na tuni o lin kolela nini likamba kolela ezawana te na yebi likambu na mutu te nzambe langa akosala mola ndanga bien awumela kite abimi akei na ye koma bolingi amona $4,000 na kacha telefone nga tandike na zaki incapable ya kosolola na mutu ni ya kotinda testo wana tang makambu ezo leka. Ngana ebi ke makambu ya lupangu esi esi la papa fiston bango bazui lupangu na bango ya quartier dizi ngai na récupérer lupangu na ngai ya quartier 4 ndenge na explication yo na voice 2015 tangu leki na nga mobali oya landi ngai na mama ba se prouver kuna na ye tata leki na nga oya mobali na siplia ti asala voyage na esprit a ke ne couple de cause et pas ya tata a comme bazui lupangu na bango. Batika lupangu na ngai tranquille. Wana tangu na zolo babongo ezalaki ya bobenga fondation je crois. So non c'est trompé. So bon bobando sala ndar babandani na fondation non? Fondation. Ezalaki fondation. Ezalaki fondation. Mm-hmm. Abandi ma tata wana puisque ya lingi biloko nyeso tu ezala yepe a dirigé. On na zolo banzambe alola azoko yoka. Ba kena ba koma kiti na leta, wana mama zambi, ba koma kiti na leta. Oya mubali aza kosipliye tika eloko na ye, bino bozu ya bino. Amemi bino na banjela ba justice, te eloko te tusa. Azo senga kaka, bozongi la ye propriété na ye, kelke soa eta eza bozongi sa. Tokendaka na parke ya quartier 7. Me yambo, yambo o kontinye wafisi. Yambo o kontinye. Na ye micho. Yambo o kontinye. Yambo o kontinye. Wana ba 2013, konga ba kozene nga na 2015. Makamba ndako ane zali na 2013 nga na ebi ke makamba nye satu esi la. Bango ba zuya bango, nga na zuya bango. Deux ans après, ba yoko sala ba vantu oyo, ba salaki. Bo landangai bien. Na zana be preuve makamba nye satu oyo, na zako loba. Après, wana tribunal akunye lobi, monsieur, comme yo o récupéré propriété na yo, dans ce cas-là, zongi slapé mwana, propriété na ye. De 2013, nga na ebika ke tout va bien, bango bazui ya bango, kimia ezalaka papa. Problème orte, kimia. Na, un moment, tata mousi ayoko benganga, mama fifi, mwana nga, yaka. Ba bengi nga na kendo samba, na katye miri. Nga, oke nendo samba na katye miri na likambu ni. O na likambu, ya lupangu na ya kartye na bite, bango bazui ya bango, nga pe na zui ya nga, papa, na zane be preve. Na makambu nye soto na zo luba. Ya wana, mama fifi zela. Na kutinde la mwana wata. Mama fifi, na lupangu wana, yo papa ndimagike, teo luma bino, osoki lupangu na ye, ote ya ngwe eglise, alo yepi si papa azwa, oya yubo sali loko le change. Papa atonga ndaku, yo obusa ta RNT. Non, non, c'est pas ça, c'est pas ça. Obusa ta RNT, atonga ndaku a den niveau. Oboto li ndaku. Non, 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 papa, c'est pas du tout ça. Tata Simo Kimbango azo yokanga, c'est pas du tout ça.
tangu nga na komi ko réclamer lupangu nanga lupangu wane zalaki na fondation ça veut dire que mille ya entrée ya porte ya rentrée ezalaka te ebukana ezalaka na bazelo ndenge nga na monyela kangu ezalaka po téléphone abdo mteza ba photo makamia soto ezalaka ndenge ezalaka na ndimaka na zo lupangu wane na eta oyo ezali esenga kake bango bake na tribunal kuna na tribunal bayoki micho bayoki mama bayoki najo tribunal elobi na bango elobi na micho ke comme il micho na ni papa na yo jong micho papa na pe lupangu na ye micho piston jamba likola zo yo micho ne papa bika kake bango bazwa ya bango bateka nga pe na ju ya ngai mais avant ezala bongo tozonga la question oyo opposé ba papa lutezo wana ba banda makambu ya église ya Kimbangisa na kati ya lupangu wana papa Simon Kimbangu aza témoin na yeba eloko te papa Fiston na koki ko buka lokuta te na yeba eloko te na yeba kateke micho somba un carré ce qui un carré ya lupangu na quartier 10 na micho de nani de micho lupangu wana te nani de micho na zozonga hein micho de nani papa papa eh, yo benga papa, papa pour la to comprendre benga e papa to papa micho pour to comprendre d'accord na yeba kate ke papa asomba lupangu na quartier 10 ngenga na explica ki yak na voice nzamba lola aza koyokanga na yeba ke assistance ya lupangu wana te na wana lupangu wana entre temps église zalaka kostala makuna mama moko mutazaka kostala na komba papa Simon Kimbangu papa lutezo azalaka élève na ye après il parende na zo kalisolo tata mosenga explica kangai mama wana a demenanjaka na mubel na ye comme papa lutezo azalaki bien formé tout ça a continuer ki makambu ya papa Simon Kimbangu na kati ya lupangu wana wana ngai na yedi eloko te na yedi eloko te toyoko koma na ba 2011 tangu papa tangu bana babandi ko loba makambu na bango akindoki na ekoli ya Saraniaki tama kambo ya bana ya ekoli ya Saraniaki esili ndeka na explica ko na voice samedi nga na zalaka kuna eza tellement moulay tang makamba bana eko yebana na 2000 na 2011 wana ngana papa lutezo to yebanite na zongi mwasi mana 2010 na 2010 na salaka voyage na Afrique ya 2 semaines seulement na yebaka existence wana te puisque na zalaka na matete esika bakuluna bagresaka nga na tache moko na mukongo so bolingi na ko tindela bino pe photo mwana batu mon garçon aza na limani ye mutazoka machete na place na nga pousser nga na koyi bakuluna babeti nga machete na mukongo na tikala na cicatrice na 2010 na kedaka ka pour 2 semaines na yebi existence ya lutezo te bolanda nga bien na salaka 2 semaines na tikala na 4 jours pona zonga na matin na taxi bis na cousin na ngai Joël fala memanga pa papa Fiston tata mosta za kipe ko sambela e pa ya papa Fiston za ka bajar ba prophète comme papa Lutezo donc za ko sambela e pa ya papa Fiston avant ba ye ba na papa Lutezo o na zo ba o ngai na yebi après toke papa Fiston za ki na posa to solo la tata mosi mo accompagner nga ezala kite abenga ki Joël Joël donc neve ya Micho mutu accompagner kanga tangu tomati na taxi bis na makete wana poto kende soki quartier 1 est-ce que moi zati banje te bele bele wana ne poto kende report quartier 1 je crois babenga banje te moke zati bele bele wana tato zaka bana mike tangu tomati na taxi bis poto kende bisika wana na mani poto papa Simon Kimbangu ya liputa na bandi ko ba jona Joël tata oyo na mona kai na bandu mais na comprendre kate c'est là que chauffeur a yoki ndenge na zoloba na cousin na ngai tant ton ito kita chauffeur a lobi mama limi sanga eza ki songi songi te na yoki nongo zoloba na leki na yoke omona ka tata o na oui mais na comprendre kate ki le moi je le connais pas mais il vient tout le temps wana siko yo na zomone na ndoto mena monye siko ya live te ko ya live ezala ki na na juillet 2011 ndenge na explica ki na voice mais na ndoto soki na live tata na zaki ko ya le bi makamba ke na ye na zaki tanga na olamuka na bosa ni makamya surtout a ki ko lobana ngai mbala mako taxi men wa chauffeur wana lobi
Mama, ezomo na nake, ozala kamutu ya awate. Natalie, nabi wii na zakata, tunga awo ye pa ya nani. Nga lebite, awa nazana tatamosi na flatabina. Na sekala soko zongi, loba la tatamosi na yo ame mayo neglizi, kimbangiste. Bola nangai bien. Lelo tatamosi na nga za divante po a répondre. Jusqu'à la mémoire n'est pas à la déshonorer. Et pourtant, c'est une famille digne et elle mérite du respect. Pour ma belle, mon conseil, c'est un mot de l'azalité. Azalité. Je suis encore tant que je suis fier, tu vois, pourquoi ne suis-je pas à moi? Je suis encore tant que je suis à moi. Tant que je suis à taxi, je suis à la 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 taxi. Na vandu tata mo sobo ni solo wana tata wana to yebi makambu ya litezo te bola ndanga bien pourtant on a expliqué li kam na zolinga mutu nyo surtout a comprendre ko li kambu tango vivre en goté et ça li facile ya ko insulter ya marcher à machin mais pas ça mutu mutayeba kango et ça li nzambe meni bandoki basambe la kanzambe meni bandoki basimba ka bible meni bandoki batemi basote ya liboso bantimi liboso tumomela butu ya nazo pumba azo bima azo pumba bino nyeso tu boyebi yango boni misana fingi mutute nazo le bande vérité après quand to la muki na tongo to ezati po bankwa bala mka tongo to kwemba 7h wana ala msenga so 6h30 to bonga mi wana to kwemba 7h30 papa ngayi nazolo bala tata mwasi njongo e po emso za benge njongo e ndenga lo bio na benga katata mwasi mama non nazaro benga jamais tata mwasi mama so na benga njongo umutema ya mutu deno onga nazalaki ko benga ye mutema ya mutu ezalaki soka benga ya nanga to finga wana ya mutema ya mutu toto zaki na bakodi na biso ozo comprendre papa fiston na bi njongo e sala to kende te. Et si kakuna na lingina kende, ezana tata moko azo zelanga, papa wana na ya Afriki, na sache ki wu na kene pour 15 jours, na sache ki wu na yebi moutute kuna na Afriki. A part prophète Fiston moutou, na monaka na zalaka na tata mwasi, njongo, asale li biso prière ya le bienvenu nenge na yaka, avatomo na pasteur bichot, po tata mwasa zaki na 3 ou 4 pasteur. Landanga bien papa, po tango bazo le bake baibi mama la bango, ça m'étonne. Ça m'étonne. Nous n'avons pas la Kati, nandimité. Pour ma cambrise, les personnes n'ont pas la bimisa. Par contre, c'est la bangonniance. Aujourd'hui, après, nous avons une jungle. Mais si nous avons un kende, nous avons un moutou, nous avons un zelangaï. Nous avons un moutou, nous avons un zelangaï. Nous avons un kende tant que nous avons un kende. Papa fiston, tata moi sa bandi manœuvre. Akota wabima. Na bi bon ta sekala na zozo taxi. Ngamo na zo kende ti kuna po mutu wana aume. Tete. Yo kende wapo lingina me mangambo. Na koloba nini pa yaya na ngai. Na bi kasi yaka kasi to kende. Mama Fifi. Papa fiston jou wango. Na lataka pantalon ya pembe. Mama na Fifi. Na lataka pembe na peri ya mwa. Fifi. Tosa na televizyon. Yoka mama Fifi. Mama Fifi. Lata papa. Yoka. Tosa na televizyon. Televizyon sur le temps. Bête là, c'est ma grande ligne. C'est ma grande ligne. Pour toi, on a TV temps, t'es temps. On a perdu beaucoup de temps. Donc, comme dans ma tête, il y a un pasteur, il y a un bibiso. A tindi biso na centre d'accueil, et pas il y a maman, comme une nani, maman, qui a été au coup, qui a centre d'accueil. Tant que tu as dit, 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 Kititi ba satel ba manevra na papa na atamba abengi saka kamyo moko ya journaliste ezalaka wana. Wana na epoke wana kamaromba zaki na kamarade na imoko azalaki militaire ye mtu akompanya kabiso na ba demarche mousutu tout ça. Tokoma kana kamba vers ba 6h. Tant tokomi na kamba, mwana mobali moko ayaka. Papa zoze la yo awa. Mbala moko ngadi papa na ngakuta yebi kututeke naza awa. Papa na kamba yamba kabiso vers ba minuit. Tango ya mbibiso na bose ni ko precise ke entre temps mo limwe banda ki deja ko sala ngayi na za deja ko prophétiser eza na ba temo ba monanga na lèvre na lèvre ozo mona tanto komi papa simo ki mbaki anga nyamba ki biso vers ba minuit tango atali biso atuli biso to aba te koloni ni ngayi na yeba ka te puisque to kola ka awa a partir awana na koma ka koluka descendance na ngayi na yeba un peu plus na niveau ya kisasa to sololi na papa tout sa papa lo bia omoni oza mwana na ngayi ya elembo na bungi sayo kala. Na lukio na wafasoni ya sa. Depi na ziyo na kotika oli sute. Maintenant, fami na yozo leba kobeli liboma. Kobeli liboma te. Donc, soki papa simo ki mbanga pose question. Tata mwa si mtazaki ko repondre na place. Papa yambibi soto sisi tozo nga wana. Tina ndenge na zwa ki
malheur, bah sans bilinga bandunda, tout ça, tout ça l'anzela. Na ba pour kolango toke, tozui vol, tozonga na biso. Na yé ko kende na dem, na tanto comme na 2011. Maman Fifi, on a les appels importants. Yoka maman Fifi. Maman Fifi. Aux 8 ans et belé. Aux autres, nous expliquons ce que nous avons dit. Aux autres, nous expliquons ce que nous avons dit. Aux autres, nous expliquons ce que nous avons dit. Bref, conclusion à Nini par rapport à ce que nous avons dit. Conclusion est allée que nous avons dit avec des preuves. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous Papa n'a pas tin de la yo ba photo, ba document nyo surtout on a zala ngo disponible. Tata Moshi Nzongo azala ki une femme. Pasteur Maman Mama Fifi. Maman Fifi. À travers ba zaki Maman Fifi. Pasteur wa Lukezo e ba ki ndenge nini? Pasteur wana na yeba kaye à partir ya awa tangu papa a pesinga ya adresse mama na zali na kati ya lupango na bino moko na sandi kuna na zako de la yo oya na tinde la kayo voice sixa tangu papa a pesinga adresse wana tangu na lamuki na tangu na pesi pa ya tata mosi tangu na bengi tata mosi ale kisa ka 2 jours a keko luka adresse wana a koma liboso ya ndaku na bango wana après na babutu a eko benga kabi mama adresse au pressing, mais ça nous prend, on a bichoté. C'est là que Tata Mosi expliquait que nous prend, oh, papa a somba. Après, na 2012, temps où Tokéi, c'est là que na kena qui consacre la connaissance, na papa Lukezo. Bon, mais papa Lukezo, maman Fifi, ok. Maman, attends, on est moulaï. Maman Fifi, au père de temps est belé. Au père de temps est belé, tu comprends le rumoroté. Maman, papa, quel kambakuna, ça c'est pas important. Donc, papa Lukezo, on va aller foutre dans la loupe à papa Nabino, yo sans oyeba. N'est-ce pas? Oui, exactement. Ok, tant que vous avez un aïe. Ok, yem sabiso, 2000 dollars oyo, papa, à pesa qui papa Lukezo, qui anime. Na yemi ma kambaba, 2000 dollars na bango wana o basolo bate. Oh. Pour avoir tout ça na poto, ta 2000 dollars d'un seul coup au tinga au kozongo wa. Déjà, ma salaire, mais ça comme ça, ma 2000 dollars et papa. Soki zaki na ba travaux to sala ba kozwa ba tintani kuna unga na mona na quelque chose to sangi si biso nyo ti na ndenga to kutonga ka lupang nana to na ba toilette ati na ngana tikali po simba ko awa te mama fifi papa Lukezo alba ki ba de mbongo na ya atonga ba toilette 2000 dollars vrai ou faux papa makambu wana il faut tout na micho na Lukezo. Mais moi, la mission n'est pas l'obité. Il y a moi l'obité. Michel l'obité. Michel te dit que Lupango a gagné 2000 dollars. Il a gagné 2000 dollars pour que ça ait été. Pour que ça n'ait pas papa Lukezo. Il faut tout nailler. Quand je propose 2000 dollars, je vais aller à l'hôpital. Puisque je suis presque un an et demi à l'hôpital, papa. Ok, je t'en prie. Maman Fifi. Maman Fifi. Maman Fifi, est-ce que c'est vrai que ce vrai papa qui a dit ma pangu, moko ya yo, moko ya ye, ye alinga otonga na lupangu na ye, esika église ezali yo boyo bité, awa église ezali kotonga awa te, kende kotonga na lupangu na ngai, aki atongi na lupangu na yo, atongi nda donc y a deux niveaux, donc appartement y a trois chambres salon, trois chambres salon, on est après tant que s'il y a eu contourné y au boy au bino et ça le pangu na yo au boto liendaku ba magistrat ou ba samba ba pesa au raison yo banda ko zombo ou papa tonga yo tata RNT. Oui c'est vrai ma belle zaki a yo mais papa tonga au tata RNT. C'est pour prendre les images. Je prends juste les images. Oui, maman, ou bien t'es. C'est ça. La dite meuble. Oui, c'est ça. Il y a des appartements en bas, des appartements en haut et un studio. C'est ça. Au tata RNT. Papa, on s'est dit dans le lobby, beaucoup de balanga qui est en cause. Dans ce cas-là, vous interrogez l'avocat.
puisque bazana ba dossier nyes puisque ba même quand nous sous ba talibanda ba loba peut-être ba spectateur nyoso ba ko comprendre où est vérité on n'a je pas na lobby boko loba que non na so kosa kasho wana na tiki mona ba avocat chape ba lingi ba avocat ba pesa bino ba bref bo senga bango puisque na pesa bino ba coordonner surtout y avocat nanga pour le comme il kambu ya vérité vérité Le accord est salamaka na lupangwana na ndenge nini. Na 2012 tangu to wuchi kuna. Papa tanga lobi komoni ayambinga bi omoni na esha kyoke nazana kati ya lupangu na binu. Na fandi na zongi sima na makambu papa za ku lobeza so aso di mana lupangu na biso. Tang to sali bi shope azaki ko ke neglise bwana ko sambela. Pourquoi lobi na binu angote? Il fallait le bakazaki ko kende kuna ba pesa e ba benediction. Ba so pa ko le mabela antoba. Madeleine Antobe Zalima ya Kamba na basbatie poto poto basa ko pakola quelque chose problème même ndeko ya mission Monique Abela Kamutu botu na ye azwa ka délivrance wapi po azonga normal na lupango na quartier du cité bakata kaye ko voter ba pakola ke poto poto na mutu wana te basa ki ko yana mubene na ete après quelques semaines après Monique azonga ka normal po Abela ka liboma kaka na kanjela lupango wana Papa, ce qui concerne Lupango que batongi machin, non. Na koma kuna na reconnaître Lupango na ngai te. Tandis que bazala ki na droit mon côté depuis 2000 Non, maman, grande ligne. Maman Fifi Yoka. Maman Fifi Yoka, toi la télévision donc la grande ligne. Papa Lutezo, azana mwasi na bana te. Papa Lutezo, azana mwasi kombo na ye mama Cynthia. Babota bana misatu. Mwana na bango liboso. Ok, non, promesate. Moi, ami balé la joie. Non, Yoka. Oh, misatu, mama Fifi, Yoka, tu la télévision. Mama Fifi, tu la télévision. To ke nanga na nini ya rapidité. Donc tant que mon enfant n'a pas papa Lutezo, on va l'offrir à la moisse naïe, on va l'offrir ensemble, n'est-ce pas? Tozala qui, papa Lutezo, moisse naïe, n'a pas n'aimé ça tout, n'a maman n'a pas n'a pas de konami bali mi balé, petit serre naïe à Botaka. Ok, papa, on m'a été, y'a mis ça sur Chigoyo. N'a ni n'a mis ça qui ok, poison et loin qui sasa, et qui na na Montpellier et na Toulouse pour attirer la yangou, n'a n'est-ce que ma camboine? Na hôpital, na loba jour wana nga ici na koki jamais commence na wana vie nanga. Non. Et si kapen na soka premier nzambo ya muno kwa mboka. Nani ndiye loba ki? Nzambia me mukudu sa. Mama Fifi, Mama Fifi. Ni muzingi didi. Mama Fifi, kwa yema nzambu te, tu dans la télévision, tu rapidité Mama Fifi.
nani nde exa ki yoke batela ki yo poison nani nde alobaki yango na munoka nani nazo loba papa amimela kangai papa mutu ayebi sangango na lala kana mbetu ya hôpital na zako prier mbala moko njembo enjambia me bakimbangise bayebi njembo wana eyilinga mbala moko papa kicha bandi koloba ezaki lokola film ndenge zaka na kacha ndaku nanga. Donc papa Simon qui m'a dit que c'est un poison. Attends, on va combler papa na yo. Exactement. Et où tu es Afrique? Et où tu es Afrique? Na bateke. Puisque nga na yedi Afrique te. Na yedi Afrique tende na koyeba ke poison batla kinga. Et où tu es na Afrique? Na bateke. Ndani na oyeba. Mama Fifi. Mama Fifi. Ndani na oyeba mboka bateke. Mama Fifi. Batanga lona combo mutenga bo mayo. Na bateke. Le katata nga. Nabateke. Na oui. Michel papa mutakenda na Montpellier na mariage puisque nga dernière maman na changé ka programme de ka na zo ba papa bimelanga maman ko kenya na mariage wana te. Mais papa na bino. Papa na bino Esther a confirmé que a tira au kenya mariage wana te ne sport. Esther a yé bien l'autre côté. Esther a yé bien l'autre côté. Mais Esther a yé de l'autre côté. Esther maman Fifi. Peut-être que maman là-bas. Maman Fifi, Esther n'a pas marié. Esther a eu de l'autre côté. Maman Fifi, Esther qui mariage à Nani Esther. Non, Esther mariage Esther. Esther mariage à Dalia. Esther mariage Esther. Bon. Depuis l'époque, on a un Esther. Tu as un peu de temps. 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 Tu as confirmé que papa Labino a eu un mariage à Nani. Michel Moutakenda quand la mariage wana yemoko moyen maman accompagné ezala kate puisque maman il fallait asala maman omoni ba contrôleur ndenge bazala ko pesi mutu pa mutu bolobi ke mutu boya akoya kozwa basala ka système wana na lobaki on a voice. OK likambute maman Fifi ba, nani nda bebi saki bana nayo muta bebi saki bana na ngai maman ya rombo abebisaki ya liboso ya mibale ya misatu nde tata na bango moko propre abebisaki na pomme ya rouge ndenge Christian zalaka koloba rombo nde tata na bango do tata na bango azaki na misala mabe oui apesaki mwa na pomme apesi mwa na pomme moi na lobi zaki un samedi ayoka kanzala tanga yoki nzala ye romba zaka ko réparer camion na camarade na ye na kata lupango akeko loba na ye ke papa j'ai faim ye zoka pomi apesiye ye vi pomi ale tanga le wana bakomi ko wako zwa ye na butu ebon omo nana bebse o msusu wana wana nazana ba photo na orange mama wana tangu papa zako leba mama wana afanda kana ndenge papa apesa kaba indis alobi soko zemi na ndaku na otala na liboma foto na yo okomona mama na mema mwana ana zoko li orange si orange wana esika ba bebi saki mwana na yo ya liboso wana koko na ye koko na ye propre bana ngo ba bebi saba komi na mambula boni sika abu siko o ya liboso komi na 24 ans o ya mi bale a komi na 22 ans oh ya misato comme na 19 ans. Est-ce que basi batiki misala wana to bazaka ba kunya misala wana? Bakata ka bango mokano na minute onde na lo bana yo. Bazami soko fonga mabango misato. Do bazaka na misala wana na. Na minute ka to so solola. Bazaka na misala na ti lelo mi otoro ba we. Bazo azongi si bango misala wana ti le liboso bazaki na ngote tante Witch Afrique bakata ki bango mokano. Bazo la bien ma camion so tout bien. Là, avant même na kenda Afrique, na remarqué tiango. Même iba na langa ba yebi ngo 5 mois avant. Ce qui ba na bitana ma papa zo la fanga na butu ce qui na lali. Donc ko tout na même iba na ba ko efsa bino. Na zo sa bino bozo bima na butu. Bino tata na bino afangoli bino encore bisu. Yo moko yebi ba na awa ndeka ka bazalaka. Na si bango sa la tension papa simo ki mba telemi na kisesa. Do bana ba sima bimina ndaku to bazaka na ndaku. Mi bale baza pa tata na bango. Awa pengai pe na zana mi bale. Oh yo zana bango mi bale wana basa bia to basa bia obeba. Oh yo na zana bango, oh ya liboso azami so pongama, oh ya suka ça va maintenant. Mais si kenda ki na ina kamba. Na mi so ofungo masiko wana ero ni ama be oh ya sala oh so mona zomla ke mwana azay obeba. Na butu azola la te. Azako ganga. Ya msusu botika nga na koyana binote.
nakoyana bino te botikanga okola msole bina qu'est-ce qu'il y a tu te bats avec qui oh maman baza ebele ba ye kozwanga nabi banne nango ba ye kozwa yo oh soki na lobby bazo lo baké ba kogoma yo toza na droit kolobate ezali secret to ye bisayo elo côté polikam susu faut vivre ngo pomo na pasa muninga vraiment ya solo passe si ko papa na bino na makam o ya solo ba nini nesho tuana nde ba be passe papa alobaki ke bana basaya ko bebate bana bazali malamu eza pasteur na yo wana mutukeze papa soko lingina zo tinge la ba photo la kisha na basala nzambe na za vraiment prête à tout même zo mona ngabo e papa piston na zo tinge la ba photo bana la kisha na basala nzambe ya choix na yo papa na za tout wina o nesho tubo lo balanga po vérité ezali moko e ketika la vérité papa na miyicho bana na ngami sa tubaza ko beba soba ni na tindi bino ba photo bo tanguli na basala nzambe bako detail bino na makamsu kutu na yeli te papa na sali prata tu no mosomo na ngako po paso na ngona mutema mutayebya mo nzambe ona so fuka mbela na minu na 3h du matin 5h ngana na la muki na ke musala bo est-ce que yo sio zo tande se ya kusula na, na papa bana na yo ke otunie po na nini yo obebisa ki bana et puis mama na yo koko no manga bebisa ba na po so da chance wana papa likambu oyo première fois et ça la carte de bas na linga quand même ko tumbaye pona za la exact ko nga fana la bino vérité po likambu so la pèse na kanda so na siri ki defa na yo kakate na linga na tumbaye à deux reprises soka zana botuna yeza alito imako na sopela kai pétrole oh so mon to swana na ma ben na likambu ya bana oyo ma be et na bukurone le tout tatala nga complice c'est là que siko mwana na nga ya mibale tanga yoki ndenga misho aza koloba mwana na nga ya mibale aza respecte oza la mukolo za mom ki akolobela likambu comme ça akoloba te ki likambu zo le bezala mukolo alobi na ye papa papi arrête de parler toi aussi tu es complice toi aussi tu viens la nuit tu viens nous chercher la nuit vous venez avec jet maman tu vois la Mercedes bleu ciel oh papa il a là-bas maman la nuit ça devient l'avion il a des jets il a des voitures des dernières barques il a des bateaux il a tout papa est-ce que c'est la ca association na papa na bino non basa la association na papa na bino to papa na bino ay asamba makamu wana de papa na kende plus court na tindi ma photo ndenge na lobby soki na lobby na loba bokole ba ke fitia soko sa makamu eza na basa la nzambe ba mona ka makamu ti zwa pesa ba sambe la papa réponse yo mto ko zwa sans ke ngana yeba yo na siko mto ko loba na fête na soki ngana zo buka lokuta una solo ba solo. Ok, to baloko mwana suka mama fifi ye bisa biso sika ya boye. Yona Rombo ha, bokabona sa fait combien de temps? Depuis na bimo hôpital ça fait 9 ans. 9 ans. Azakuna na montes nga na na motoba. Ok. Olobaki ose ki biso awa tango le kai ke ye azali ya kobeba za na maladie wana esali combien de temps pa na ye? En tout cas, pour ça, j'ai aucune idée. Nabi ka ke tanka papa zo se solisanga tout ça. Maman na lobi papa mais je vivais avec lui. Alobi maman bon yo zana bososoli muke boy. Yo zali mwana na nga ya elembo. Na koki ko tika yo o continue konyo kwa malisu tute. Tout le mois o kenda ka basala ka yo ba teste non. Na lobi oui papa. Alobi baloba kana oni. Nabi papa baloba na nga na zai loko te. Alobi azali fimbu na za ko beta bango a cause ya mabe oyo basali yo. Na ko laksa bango ngai kimbangu soki na zali nani. Voilà réponse papa a pesanga. Ah ok. Siko ye a jui maladi wana banda depuis quand et puis yoye bagine ni kasana maladi na ye bite papa wana na koolo bana ote piska na koko buka lo kutate na koolo bana ote me oye bagine ni kasana maladi depuis quand ou depuis anye na koko pesa ote oye bagine ni kasana maladi piske na ye bite papa oye bagine ni kasana maladi parce que papa alobe la kinga papa alobe la kinga ndeka kayaka kolobe langa oh kambute. Voilà, je crois que vous avez fait le bioana, mais vous avez fait le sous un peu plus tard. Mais si vous avez surtout en conclusion au lobby, combien de minutes vous avez fait? Je suis surtout dans le lobby, papa. Je suis dans tous les preuves que j'ai. Ce qui peut être ma photo, d'abord, je suis dans la Senga Kiyo. Na première, na kaka o na za ko tinda après soko lingi le reste na ko pesa yo soki kaka ngai fifi na ko buka lokuta basala nzambe la mena makamba lutezo bo cha kote po o banga balobi me boyoki o lutezo lobi te
Soit le mito qui est dans le parquet, il y a un passe dans la frisson. Il comprendre que tata n'a pas de qui a un passe qui a moi. Oh. Mais papa lobi, papa lobi ye misu e kufa bandaka la tanga de kola ba vegle ki avegle wana ngone a benson na poto yo solo ba misu kufa na mamsa ba bi. Question il fallait ba tuna ye. Avant abota biso, azalaka ko mona ou azalaka avegle. Voilà les vraies questions fallait ba tuna ye ngwana. Non, ye bisa biso, poto yeba. La seule chose on ngana ko koloba. Ndenge papa ka koloba ngana ke loba bango likamba ba valise na ndenga azalaki tailleur. Nandenga baza kote kama sanga bambongo ezotonda bango na chambre na ba valise mususu bazotia pembeni. Papa alobi epoche ezaso ki epoche wana mutakenda ka koluka kisi na banganga. Pe baza wana memo tuni batabalabala bakoyebisa bango soki problème bakima kakaka ka nganga. Jamais problème bakima bakelo luka musala nzambe asambela pona likambola non. Solution bango na makamna bango nyoso ezalaka banda kwa nganga. Oh ok. Balabala mubimba na kikenge bayebi yango. Bon, question à monsieur Asuka, maman Fifi, est-ce que na rapport médical na yo ba minga nga ba kumaye ke no maman Fifi aza empoisonné? Papa, nazo kinde la yango. Soki boza na ba minga nga, peut-être bango ba kolo ba na bino plus. Voilà. Pour plus on te bengi saka kaka infirmière mutu ayaka. Moi pe na tanga te puisque moi na koti sa ba on nyosi na makambo yo ezate. Bon, si vous maman Fifi. Donc, ezaka chaîne, mais na zoti ndela bino. Relation na yo, relation ba minganga, botuna bango. Maman Fifi, relation na yo na lek na ya suka, o na ko na mbal na yo zani, zandenge ni. Ngai jusqu'à là na zaki ko sala comme ici likambu ezala kité, puisque na yeba ka buzoba ya mbal nanga. Vous comprenez, na za ko insister sur ça. Mais est-ce que ka ndeko na ngate mutala la ka? Ni tata moi si ni ba cousine na ngani yo sa tout na zo préciser. Bangonye sotute. Ba o bazala ki facile a sota bango. Ba o bazala ki na bo mwasi a sota pe. Nazo préciser bien likam. Pe naza ko insistant au même so bobina ki tali chet baka tali boko na ko tia ba ko kata. Parce que vérité zali vérité solo ezali solo. Na vivre na souffrance depuis tant d'années nazo lo bate. Na mabe na malaba zo sala nga naza ko mela. Le long ngonga e ko ki fona fongola munoko na loba. Est-ce que okanga bangona leki na yoto ba yebisa ko yebisa? Mwana na nga ya mibale. Amona kabango na bato balabala na camarade na moko propre bazaka ko tangana eso ki na lycée entre lycée ou bien collège na Toulouse wana pona nini soki pona pesa indice bakenda ka na boati na mubali bakomi kuna yende kwa mwasi amemi mubali na ye Jean Michel soki Michel ye pe rombo amemi makangu mususu bake ko kuta na kuna seri wana ndeko ya rombo delta awuta ka afriki ayaka koya na zo pesa bino ba indice awuta ka afriki ayaka koya tango bake ko kuta na kuna na 5h du matin na fongola ka kanape na lala kana mona na ngali boso na mona na ngali mibale nga na lala kana katikati na 5h du matin na mona mubali ayeko ben na ngali kolo na koi abendi kana bi oh nini papa lamuka bande ko na baso sala kindumba na kata nda kuna ngai ko bazaki na fi moko kombo na aniki atulinga aniki aza wapi na lobino aniki akenda ki na Narbonne. Ok la petite akendaka na ina Narbonne te bakendaka na bango pa bakopia na bango nga na ibike la petite alobi na nga ke ake Narbonne nga mubali tango atuni na koloba na yake no aniki akendaki Narbonne na deja na senga kanga nzela ke akokende boite o nga na lo o te ya na nga uti afriki alobi na ndako na nga bordel eleki kindume komi kosala mala apre ndeko na nga oyo ye alandi na sima atikili bango apartema na na Toulouse là na centre et sika ba déménager ki ba ke na bango après wana muna mutazaki na vie na ye muna mutazanya na vie ne puisque ndika na lo bana ki pa na ba vie na bango est-ce que o tuna le ki na yo ke po ano sana makambo wana o tuna ite na tuna ite na ye bisa mama na ye bisa mama mama lo baka kalingala moko mwana wana zaki ndumba lokola batata mwasi na ye na kufa kana koseka alobi te fifitika makamshe sama kama koseka te alobi zala na yo calme mibali bazala kana ki salite. Bino wasa ekolonin. Comme ici ni kambo ezake. Bino wasa ekolonin. Na yedi na ngate papa. Soki ye tata aza soki batuwa abangola wa muzombo soki muzombo mama soki besingongo. Wana pena yoke la kwaka na kamba tangu papa si moki mbanga to poser tata mosi ba question. C'est là que na mama Fifi oyebe ekolona. Na yoka ngote mbeki tu popela yedi na. Oyebe ekolona yote mama Fifi. Na yedi na ngate papa. Na yedi te.
Merci beaucoup, maman Fifi. Esther, nous allons rendre un service à Esther. Tu as les outils, maman. Parce que moi, je suis là, maman. Tu as les outils. Tu as les outils, maman. Mais quand tu as dit que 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 Oloba Gester a bala bala mbale. Mubali azana ye azali deuxième mubali. Oh. Auchi ko nanga azana auchi ko bota kalate. Siko ba bona mala mbale ko. Sika ngana ko pesa ye Esther ko bunda bitumbo eza ayote. Ko bunda bitumbo eza ayote. Tala mama na ndenga ko ti na sa mabele. Lutezo te mutalia ye. Tango lobi lutezo ale tango lengo lutezo e komi fifi mutaboma enjongo. Elongwa fifi mutabo minjongo e komi lisa mutabo minjongo. Mama, moi si azalaka na sagesse. Moi si azalaka na compréhension. Moi sa lobaka likambo oyo soka yo ki kombo na ye ou azali concerné. Kokota bitumba te mutu moka ganya bitumba kota papa simo ki mbango na mukili oyo azali te. Et quand tu tala le lobi o nyoko na yo azo mené. Esther, c'est le meilleur conseil que je peux te donner. Tala chiko wuti mama. Mais ti le lo ozo fa bo sosolité. Talatango ou Afrique, qu'est-ce qui s'est passé? Pendant que je traîne vite, qu'on a à Orléans, maman. Aux ans, la bosse solité. Bosse solité, n'aillez à l'ifioti. Quand t'as mis ton bas, on m'a dit qu'on a maman. Maman Fifi. Maman Fifi. Maman Fifi. Maman Fifi. Maman Fifi. Maman Fifi. Très bonne, mais. Maman Fifi. Aux ans, prête pour la conseiller, conseiller la famille Abino. Ngai na koki ko concilier na bangote tata mo si nanga aba kufa azaka ko balanga fifi atale lo na zate komeka ko fanya na bango esika makote komeka ko lia na bango sani makote e kezala yo cercueil quelque temps après mama nanga tata papa kutu na molimo akoma ka ko balanga après mama ava kufa akoma ki ko po mama ava kufa tokutana kana 15 jours avant mama kufa to solo la ka micho azalaka te akendaka ko sala dialyse. Na tika la ka presque taba une heure du temps na mama to solo li to solo kama kambebele na suka nga bi mwana nga atale lo na zate komeka ko fande sika mako na bangote. Est-ce que mama koma ki bato ba luki ba bomanga na plusieurs fois mama na to fande na bango na ya tani mako na komi bololo ni mama na bino na manje na balabala papa mama na bino mutu na manje na balabala mama fifi mama fifi mama na bino mutu na e bujaki avant akufa to za lukuta eh
maman mutu e bouja maman mutu e maman babenga Nadège abenga oh maman e bokuta maman akoyi par terre asali bakaka partout akoyi maman mutu e ningana ki nazoko préciser voilà ba parents na ngai batambola ki malamu te merci beaucoup te. Merci beaucoup malamu te yantante bakafi mwa nzambe betaka timwa nzambe e betaka merci maman beaucoup maman ngai au dernière minute mutu e ningana kaye merci beaucoup mon ami mutu e ningana kaye maman fifi rien à voir na lutejo maman fifi merci beaucoup pona lelo to suki awa. Merci Nabino Madrolandi Bisso, te coutani prochainement. Merci na Chris Larisse de Pelende, réalisateur et émission. Oyo yena assistante na Yewini Larisse de Pelende. Merci na Chris Larisse de Pelende. Merci na coordonnatrice à chaîne Oyo, Mamari Naombi Larisse Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Te coutani prochainement. Portez-vous bien. Chap chap. Et tchara. Radio Collective Fiston. Tous s'abonner massivement, c'est validé. Y a un moto comme on a tika topé ça matondo. Te remercier Michael Josh, sponsor officiel. Y a chaîne Oyo qui nous accompagne et qui continue à nous faire confiance. Michael Josh, merci à toi. Merci à vous aussi, Kozaliwana. Alors, tous ces abonnés le comme moi comme on dit au site, na website. Y a Michael Josh. Au côté qu'on a opposé article ya ce qui est na Afrique na Afrique boui si ko yo winter nge banda comprendre hein si ko na Afrique boui et on nge banda sama nge banda sur Afrique pour ce moment on a oyo le t-shirt boui to la ti boui ba polo oyo ya Michael Josh au sentir kilo pendant ti na polo pendant boui mutandimi mais na Europe si ka boui Mali le banda. Donc, kuna ba rivage zali ba veste pené à solo ba jaquette pené à solo pour na winter. Et winter c'est quoi hiver na Europe na Amérique na Océanie et ba lidi boko ta kuna na site pour na commander quelque chose. Ya to supporter Griffe wana mboka ko. To supporter Griffe wana mboka. Ya biloko ya kolata ya bien na moins cher. Tala yo que so ba chaussure kuna 1535 €. Sikalango ba trahir payo. Soko somba chaussure na Michael Josh. Primo ko abordable maman na griffe ya mwana mboka ya na lingi Europe nyo surtout to yeba Michael Josh existe ka ya bengako kota na cité kota na site commander quelque chose pour Michael Josh so revenir au kota na cité yo benga le Michael Josh so na ngwa so la ngote benga to pesa yo o so la na Michael Josh yo mko so la like yo mutentel to mona na télévision Michel Leki ngala so la na mechentel na mechentel couturier entel papa esa griffe ba paya to soutenir bana mboka est-ce que vous commis c'est que bien. Radio Collective Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Yele! Kichasa! Yokelangaye loko oyodi bino batu bosa laka na bosa ya kupase ba bon moment na ba bon séjour na bino bo pesa confiance na Genesis Hotel bo ba cheli bino ba chambre ya qualité oyo ezana ba climatisation ya kitoko ba mbetu ya somo na ba norme international ezape na ba oreiller de rêve et bongo ba douche na bango soki okoti ndeti kaka osana mikili ya poto soki osana kati ya Genesis Hotel wifi kutu bosana na yo po kokota internet ndeti kaka osana Paris po kaka ba séjour na bino etikala inoubliable grâce ya Genesis Hotel okanisi esili tintin awa na Genesis Hotel a chelibino salle de fête salon Congo po na ba mariage ba conférence ba réunion Bébé anniversaire de rêve nabino, bino batunyoso, bolinga kako sala ba mariage kitoko, bona etika la souvenir, ya vin nabino mobimba, bope sa confiance, na salle de fête salon Congo, po boko sala nabino de cité, awa na salle de fête salon Congo, atabo sana nombre ya combien, boko sala nabino mobimba, po musique eza au rendez-vous. Climatiseur et Linda, kaka ndenge bozomona, ba tunyo so ba pesa confiance, na salle de fête salon Congo, ba tikala jamais kozala décidi. Talon!
Ah ou na salle de fête salon coco baza na bango la problème ya courant té po baza na mon banque na groupe électrogène ou salaka 24 heures sur 24 heures musique toujours au rendez-vous baza n'espace moko ya balcon ya munene po na bino batu bo linga ka kozwa mu pepe kitoko po sala eloko di ah oui masolo ya bakuzu bo tike la bango kuna kasi masolo ya salle de fête pe hôtel ya qualité boutique la Genesis Hotel pour awa soki okoti loko la kakoza na paradis qui dit mieux oh tuninga ya adresse soami wapi soit papier na stylo pour koma Genesis Hotel et soami na commune Kasavubu aveni kanda kanda numéro 8 ozana yo mobimba to pebe nga bango na ba numéro o eza affiché na ba poste télévision na bino okoza la jamais de si ah Genesis Hotel banda kalozala ki wapi tala ninge ba congolais basali ba mariage na bango na ba salle de fête ya mwanza pe ba séjour na bango na ba hôtel oyo ezangela tina o toloba kite tolobi Dans le cadre de soutenir la vision des chefs de l'État dans les domaines de l'éducation, Maman Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi, moi non a koma, pilote, commercial ou militaire. Avantage yango yo, obengi na numéro oyo ya Maman Charlotte. Ako, guide bino. Dingi nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement Minerval. Olingi mwana na yo ayi ba kobongisa ba moteur ba avion. Benga Maman Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Maman Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te. Alobi boye, grâce à Maman Charlotte, les loyaux, ba Tanzaniens, bazo yekola avion, baza mi balé, moi si na mon bali. Et bongo bino na Congo. Bozo zelanini. Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locale Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi na noya ko yekola ko pousse avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires et bongo yo zanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Maman Charlotte Kaputu, la femme de fer, tokumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité maman.